ya mabe na ngo ezalaki makasi nga so nalati elamba natiki makolo banda te seke nalati te tema bato banolula makolo nanga mingi so nalati eloko fo natikaka nzoto libanda mpaka libumu nanga na nsima mokongo nanga nde nanotika te mai likolo atolo nanga makolo nanolata kaka biloko ya mikuse mama nanga mokutu ande koloba na ngai mama beni na bikabi napesi ye mbote andoyebisanga so amoni ngaka nalati eloko ya mokuse aba na ngai yaya bilambo sokolaki ekauki te yango ngotambola naokani mama bilambo ekauki te yango natambolika ekaukolata ko boye otambola bien te ndomela primise so nameli mokie seke 15 bouteilles. 15 bouteilles. Oui. Après na yo tika primise na yo poma na Heineken so nameli pena seke ndomela ba 22 bouteilles. Voilà, c'est presque carton. Mais ça va des bouteilles. Nandomela maman, nandomela cigarette te, nandomela diamba te, mais nandomela mingi shisha. Shisha ne nandomela. Donc nazaki pe na ba vite ke na na bar te, na roza beke teke na ki na bar pour mbala so la mama sana ndo tambo ya na bambongo na ngai. Ma vie ça no ya kaka église. So na pa na ndo jour à église na yete motema na ngai bonga te. Je me suis na ye bataka na mbasu na ko. Na ye na yo tane evangeliste longa. Même si papa daba beti na ba evangeliste a nzo seka yo mwana elonga ba yo bete mbasu. Yo miyebi oyo zate yo za mosai na nzambe na seki na ngati fo longola biloko tshela miso lokal to papa moni lelo penza na yo no chalisu tali yo oza musambo alakisi nga pekiti na ngabi yo ko sakola apengwi na royana Ézéchiel chapitre 3 verset 20 na royana Isaïe si injuste se détourne de sa justice Éternel Dieu l'éternel devant et il pourra soki nga na yebisi ete kazongana nzela soki na yebisi ete nzambe okuna makila baka soki baka pengwi na zipi na sa sumsala nzambe sinepe bandeko wana mpe oyo denosaka wana mpe bakometaka mpe neti marcelo ntango akelosa sodomi ye po ya permetango entre les mariés ndenge osala madame bongo c'est tout à fait normal. C'est un acte d'abomination ayebi yango eza na Romains chapitre 1 parce que ya commerce te mais ya tosala avant babalosa mère na lingi mpenza fete ya lelo na ozala ndenge ya nsima balondia évangéliste elonga télévision bisika bozali na tombeli bino vraiment mokolo la mu pepo kwa la mu bisika bofondi na etandi na bino eke pour na kolanda magazine na bino la réalité d'une femme et comme maka na mwana moka Clarisse Weti. Voilà, un grand merci na bande konyo surtout au bazola na biso un peu partout dans le monde. Abonnez-vous si massivement, aimez la vidéo, like, vous ne serez pas dessus. Voilà, biso na évangéliste elonga télévision tolobaka yesunde moto na liboso yesunde moto na yambo le nombre one ezali yende na lobaka na kata réalité d'une femme ezali émission oyo toyambaka bandeko na biso ba mesana kopesa biso toujours ba témoignage na bango avant azalaki dans le mopagano petango ayambi Yesu Christo comme Seigneur et Sauveur. Je suis passée sur le plateau, je suis avec la sœur Jocelyne oyo tokomeka kosolola na ye durant cette émission na pesi maman Jocelyne mbote maman Daswe bonne kimezali maman Jocelyne essaie un peu aromatela biso moi voix pour na tomeka po bandeko olanda biso bayoka openza na bokebi mais moi mingi bokebi nyonso propepe na moi voix et kosala biso malamu. Voilà, rechercher la paix et la sanctification, c'est laquelle personne ne verra l'Éternel Kimia. Oh, ils sont dans la vie de la sanctification. Et c'est c'est-à-dire l'adoration, c'est notre vie. C'est notre vie. Oyo tozobi kayango mokolo na mokolo lolenge na biso ya kozala lolenge na biso ya kotambola lolenge na biso ya elobeli lolenge na biso ya kofanda na environnement na famille na quartier na musala ezali sujet ya adoration oyo pona kopesa nzambe lokumu l'adoration ezaka te kokumbama koyembela mais bon inomo biba c'est une adoration. Voilà, maman Jocelyne va te côté vraiment na témoignage na biso mokolo lelo kaba biso na prière. Éternel
Tout-Puissant, Yahweh n'a fait sur merci na commission de créateur. Yahweh yondo c'était la petite okutana mokona lelo kuna kopesa yodo kuni. Merci pour sangisi biso Yahweh. Tika ki oto kolobana monti mokona lelo Seigneur. Mano kweza la biso mo malobeza la yo ngambo. Sana biso ni bandeliti na suka mo no santo kamba biso o no soja yo ndala musika na kombo na yo Yesu Masia. Amen. Amen. Maman Jocelyne Dente. C'est un artiste et comédien. Il a joué dans le groupe. Il a joué dans le groupe Esobé, Ladi Esobé. Le président Ladi Esobé que je dis bonjour à Pensant. Jocelyne Dente. Il a joué dans Comboni. Mingi nando joué quand la combat Jocelyne mais elle n'a pas ta sika. OK. Nando joué chef nanga la PC bambote sika zali Guilherme Oxygène. OK. Ah, elle n'a pas ta groupe sika. Nando joué na combo ya à la seconde. OK. Il y a liga qui combo na à la seconde. Et son amati scène na joué nando le baga chef non le questionnement passe. Nazo questionnement passe. Je me suis na mati scène na joué qui bien. T'as dit c'est estomac ko toi nous jouer bien tenga. Ah chef. Obéir l'estomac pour aller à Bipoyo Kaka estomac parce que comme l'estomac et qui là. OK, voilà. Au bandit théâtre Kambala moko na Lisboy. Oui, na bandika na Lisboy Fondation. Fondation. Et sauvé, ça fait combien de temps au Sali na monde théâtre? Le 5 janvier on a compris ça il y a 13 ans. 13 ans. Oui, na bandaki depuis 2009. Le 5 janvier 2009, qu'est-ce qu'on a dit on a joué que Zara Pouze. OK. Ça fait 13 ans, c'est que oye moi elenge penza na kati ya qui moi na mukie makasi bakadranga mingi bakamara nanga na pesi bango mbote Nora Brida Beloni bango pena mutu bankadranga kwati na koma munene. OK, nazo simba moi théâtre mukie potokota na moi témoignage na biso parce que c'est une artiste et comédienne, on peut pas passer comme ça. C'est la toute vraiment fallait qu'à la kati réalité d'une femme, ça fait la réalité peut-être na mona kati na sala na ya théâtre ou fille azali comédienne. Voilà, et ça qui facile tant ouais pour adhérer na kati Lisboy. Oui, bon. Et ça pendant nalalika na la muki. Na bina qui danseuse. Ah, na teli non habiti danseuse luki pesa makasi na korobina. La pesi qu'on parle en mbote sika zali bilango brigadiste abati wana grand travail. Ah, les non okenda kuna na la samba. No muna rade ba obina. Yeswa linga mamba bina wana te parce que ba bilo ni nyoso ba noza rala maboko na ngai. So no bina bina. Abanga Jocelyne yo poka mondo. Demande aux années trop na omona ba succès ba ninga binga pe fuka na kota mondo. Ya okutana ba mao o wando bini sakuna. Babina ngapuna ndo bina beko bakatanga ba nzoloko. Biso na famille na biso to simba kisite to sala ba biloko wana te so mekio obeli liboma. Donc na banga na ngala lali na lamuki ngabi ko. Succès zaka na epower raté. Théâtre pe ba groupe ezebele po anité na kena ngata comme na actrice comédienne. Ndena lala na lamuki na kena ngape sobe. Donc ceux qui ont commis on ose à la danseuse, faut ka bakata mutu banzolo. Normalement parce que luki tu za makaso bi na ndenge. Ah d'accord, banzolo ko wana ndenge. Banzolo ba ndenge mbisaka luki. Ba no ka banzolo ko ya pas de cérémonie ba sala. Non, nyo pe ba lo baraté ba ba no na nzolo ka pe ba moni ke simité ba bito changer formé ko kena. Alors refisa qui pour la boex. On a mon intendé na pembe boye et puis ko tika nzoto ba ndo kata kata ba nzolo ko na yeba kitege loko ni o ya lobi mingi na banga kipe ora biso to simba kisto yo meka boye beli liboma ya nde bangisa théâtre mambwane zate. Non, na théâtre mambwane. Non. Mama wechi. Musala nyonso ezaka na facilité te. OK. Elo mususu oke na boye au moins les bandelo oke bien komi na katikati komi na boye et komelo mambu mususu. Mamusu est arrivé là rabiso ezaka ateke nde naza mama Clarisse wechi yenda otinda nga na mama. Ou bien na camarade moyenda otinda nga na mabe non, conscience. Nga mosu na bina sable na sasu na bina sa te na sala. OK. Au Bandit Théâtre et pas président Ladi Esobé, Obi Oxygène Nazala qui chef à l'époque parce que Oxygène Nazala Lisboy. Voilà, au Bandit pour émerger facilement pendant que ça y a le rôle principal au jouer. Bon, vérité Zali,
depuis que j'ai côté Lisbonne, à salle présentement, on a joué principal. On a joué principal, mais chaque pièce, on a un rôle. On a un rôle. Et le bal, mon papa a dit sur la vie, sur la lobby, ah, on a apprécié, t'es mon doigt à Sanine, mon coiffé m'a battu le hobby, l'ocolia, voilà. Et ben dès qu'on met on a pour non, et ben dès qu'on déranger au thé, qu'on déranger dans ndenge que aux soirs parole principal pendant 13 mois. Ah non, non, trouver la main normal. Il y a ma beza qui sont qui n'a pas d'air qu'on les gâté. Mais chaque pièce n'a les cas. Attends, la jouer principalité maintenant les cas. Et ben non, ça m'a déjà bien. Ok. Au final là on soit blessé été. Les gars là. On va vous théâtral et belle. Wani ratarate mama. Kaka banora wana wazo baninga la ngai wana bango. Pula na bandaka na banana kama na nelka na bisembo tesika zali to banana nelka ndo kokolo bati. Ya ndo zara kimia. Wone kiria ba beloni banana ba brida. Basaki so batinzi na ya mala ya marti na pesi ba mbote. Bon basaki so batinzi go kopangi. Ngasi kuna ndo kude ba makasi. Donc petit mo aye ya. Aye, ngaso mekika na zelo libanda to bunga. Nazaka bongo. Donc il y a l'esprit là. L'esprit tellement nazaka na mona kasavu bla ko na kasavu donc no mona ga oche toche. Ko lekela ngana esprit te. Ko tela ka mono yo ba mo bakiti. O mo malamu ya kato sabe. Omoni photo chaka pour de fou y pour la ta soutien. Pour na yeba na penza mamuke. Mais on a otaka déjà nazaka déjà na zemi na un mois na libi. Voilà moi muke. Ou ya na moi muke. Oui, na zemi. Na yaka déjà na zemi. Na ba zemi na yo teti kaka. Oba Jocelyne to koma wana. Bon, obani ko émerger na kati ya théâtre, tu te sentais à l'aise na groupe ozalaki. Après moi ba blessa iwana très à l'aise. OK. Nazaki à l'aise. Papa ya biso mona la vie sobe ando lingateke oti ko batien mal à l'aise bati ando lingelo ko na te ba mutu nyoso so koti ezaka na moka ko so koti le bandele zaka mo boy bon mesana pelo nyoso donc koto saka ndele kinyoso so ko yena o yena ko mikitisa ba mo pe bo me so memeli ba ona balolenge mo ngata ndo tshana nga muno me suka na ndo kitara ya boma moto mais na zaki vraiment très à l'aise. Voilà, merci beaucoup, maman Jocelyne. Au Salapé Essobé, le président Essobé, pour ne pas dire Essobé, c'est le président Essobé l'a dit. A permis à Bino Perosa Banzondi, to serré, trouva pédé à la Banzondi. Oui, a permis à Bichoma à Sala Banzondi. Ok. À Sala Banzondi. Ming na jouaka et pas ya. Mon boss n'a pas payé un botte. D'habiller la moine à Polo Pango. Afrique a dit actif dans l'air pour jouer les coups. Voilà, au président va leur permettre dont il est là, oui, aux jouer Banzondi. Aux jouer Rabissonion. Ok. Mais respecter qu'un jour, non, et il y a ça. Bah, jour, on a une répétition, c'est quand? On répète à chaque mardi, tournage mercredi. Chaque mardi, tournage mercredi. Ok. Voilà, on chité cocotte na moi beaucoup la biso alelo eza témoignage parce que il y a des la biso alelo na linga qui va épingler mon parce que bah quand même tu es l'artiste et comédien on peut pas passer comme ça sans toute photo là moi mon quel historique na o place aux ça et pas président l'a dit et sauvé tant on va dans théâtre mutu nini oyo on va ko apprécier na basi idole na ngai motivaki si la lisani. Ok. Si la bisa oui pena sono no tala ye no lo banga pe fona komara loka ye mo ba ye biteke ngana fan na ye sona kota théâtre na kota pona ye mais on écarte quand même parole wana si la tombe fait ça corona kati ya Lisbonne. Oui mais mingi na oma ko jouer loka ya Gabi ya nene na pesi ba mbote sika zali mingi na mo jouer loka ya Gabi mais idole na ngai pena de si la bisa idole na aussi là mais on jouera plus loka ya Gabi Gabriel.
Merci beaucoup. Voilà, la sœur Jocelyne. Aujourd'hui, Oyambi Yesu Christ comme Seigneur. Je sais que na Katalis Boy, tout va bien. Très bien, très bien. Ok. Tout ça, la réalité d'une femme. Oui, c'est-à-dire réalité, mon corps, biso bassi. À un moment donné, tout les canaux. Sur les points négatifs, il y a un point positif. Sur les points négatifs, étant que moi, parce que dans un monde que il y a qui Lisboy, des choses pour ne pas donner l'âge. Vive Bandiwana. Expliquez la réalité. Tu étais mariée, pour tomber enceinte, subitement comme ça. Après Kobota, qui copé, maintenant ceux qui m'ont pour 2 semaines, la zone de Moussala. On a non a bota quitté. Apparemment, on a sorti 2 semaines, on peut ça pas maman a bandi Moussala. Et on a boti, moi on a pour ici 1 mois bébé Priscille, n'a pas essayé de ah, notre bébé Priscille. Et on a pour qui ça 1 mois, qui répétition, qui une fois, 2 fois, mais au moins on dit pas pour des mazala qui au thème il y a bon maman si qu'on a commis maman comme ça jamais pour ça les si la raté na baki la bonne azala ngona mabo na kata kinanu na yo fanda après 2 ans moi on a era non une année 5 mois parce que na yo la qui m'a donné une année 3 mois une année 5 mois de na yo zongi la musala on va aller vivre vie normale na kata vie normale la négativité ni le tant qu'émotion. Après Kobota Nanga, après 2 ans, tant obligé. Vous avez ça, vous avez une vie normale. Après Kobota, na baneno ko linga mamba mibalite parce que moi na mazaki mukie na ndeko ba tara Kobota liboso so na piswa tambota loboko ba fa ko simba mona kuna sokola maboko na obanga mwana yo obeba. Après na zongeli musala na ngai na zongeli ko ça na vie mibali c'est trop dur na zaki na mobali. OK. Mobali ona zaki na e na époque wana non na kana sa pembe na zo le TV. So ça les fier na bengani on ebi ki mususu ya. Mais si on a fait un mobile, on a fait un mobile. Mais si on a moni buso beleki na ndo na pendo bien tiki na ki musu. Ki na 5 sabwe na 5 sabwe. Ndenge ba jeune fille mususu bazalaka Zuma Pierre, auto Zuma Jean, na ki artiste et comédienne yo se pour les cas na zaki na moti. À part cette vie, vous allez sur la vie. Ah. Ya mabe na ngeza ki makasi. Ngaso na lati lamba na tiki makoli banda te. C'est que na latiti tellement ba pendant lula makona mingi so na lati loko funa tika ka nzoto libanda pa ka libu na ngana sima mkongo na ngani na ndo tika te mais likolo tolo na ngama makona ndo lata kaka biloko mi poussé non c'est pas vraiment vraiment même so bien le grand monsieur de Brazzaville de quoi Armand Peya monsieur Maman na ngamu kuto ande ko bana ngai mama beni na bikapi na pesi mbote ando yebisanga so amuninga kala lati loko mpusa bana ngai ya bilambo sokola ki ka okite yango ngo tambola na okani ngai bile mama bilambe ka okite yango na tambolika e ka okola ta ko boyo tambola bien te ndo lata mabe ndo lata mabe vina nga penza ndeza ki masanga wana ndo mela à l'époque ndo mela pizza quartier non mais la prémisse so na meli mukie c'est que 15 bouteilles. 15 bouteilles. Oui. Après na yo tika prémisse na yo pour ken so na meli pena c'est que na ba 22 bouteilles. Voilà c'est presque carton mais ça va 2 bouteilles. Na ndo mais la maman, na ndo mais la cigarette té na ndo mais la diamba té mais na ndo mais la mingi chicha. Chicha ni na ndo mais la. Donc nazaki pe na ba vite ke na na bar te na ko za peke teke na ki na bar pour mbala so la mama sana ndo tambo ya na bambongo na ngai bakamana ngaba ndo lingo tambo na nga trop ba bike juste soka meli au somba kusuna na bibi na meli na omo somba yo melani elle mbongo tika mukino mo rezoli ni tina ina na somba. Donc on est la maison qui vit là. Pour les cas la vie peut-être biso basi to biso pour les cas peut-être balaba homme marié tout voilà té. Son obina bima ba homme marié na kosi. So puis la bima ba moté na kosi. Ata mi balé ba kozanga té.
tellement nazalaka amoureuse. Oh, nazalaka amoureuse mama na ngai. So nalingi mobali lobanga nde natika ye okokotika ngai te. Mandokanga bango na gris to ndokanga te nga papa na nga aza moswahili mama na nga aza mongala. Ah ok. Nandokanga bango te siko nandolinga vraiment malgré bavi na nga nazalaki nango nandotala so nalingi homme marié apesanga bolingo ye aza na mwasi na ndako ere naoluka nabebisa foye ya bato lobinga mpe nazala na posa libala ere naoluka natuka moninga bongo lobi na nga ezambeni nabandaki vraiment kolinga ba homme marié. À part via Masanga, à part via Zala trop amoureuse, sur Balotika, vu ou ça les athées. Vika yango wana ke ba vibo mais nazaki nde nazaki na ken politesse na no finga mibali ata na fingi bango na miso na bo bebani na ya sute omona ka lobi ayo lukao. OK donc nazaki vraiment ba langage mo ya bien te mo ya au fond na conscience na lobi ne pourquoi aoya kane na oya oya pe et l'on y va dans ça qui vous a la trop sûr na vous a pas incité mal malgré et l'on y va dans ça qui vous a sûr parce que mon toi a sûr na peut-être le ngenga la zali pour na si ata mbala kioni moi lo mo isanga d'abord nazaki ka sûr na ngamoko ngamona miyebi nde nazalaka. OK nazaki sûr na ngamoko parce que nazaki place bato bazali faut sentir que jour ça za pour nous telema ko la tozwa ngai nyonso okuta nga nango donc mbalo pesa ngai te naza nango déjà pour nous na kopi na nga pe on a defisa mo babilamba na nga basaki na ngai na ebike no simba mbongo na ngai. OK na vie ya théâtre pe mibali zote na kata couple na théâtre no simba te mama so na bina simba te na posi na otanga bakombo te na tuni kombo te na moko mibale misato wani kozanga te parce que na mwasi ata na groupe na biso na olinga te mais il faut papa na biso soki na groupe alinga eloko wana te bolinga na bino obenga na bino olongola bino pena na mouvement mais musika wani kata mais wana ba groupe belé à théâtre il va peka te balinga la mais ba kuzu ezanga raté mais biso kuna to comme famille OK tozaki vraiment famille tozaki na bomoko yo so yena mbani na représenter balinga ba mono na ba chef tozaki loka ba camarade to fanda boye so to sisi répéter pour construire ba mibali na biso c'est que ba bimara. OK papa ya biso alors Elise Boy Fondation alobaka ya eza papa eza mama tozaka na bomoko biso nyonso bolingo wana tozaka nango yango tozaka partout esika nyonso tokenda oso azwi problème omonaki boolakisa vraiment bolingo wana. OK tangu na katika ya musalo bane kusalo lekana banzela moko te ndenge za ba jeune fille peut-être vers mususu akende moi place moko boye pa mwalimu moko boye lolenge moko abo wana elekala te mais bandeli to bandaki émission na ebisaki o déjà que le na ngana ba afana banda théâtre na ngana banda na kotaki danseuse et là on a boyaka parce que en fait on baki biso na famille biso to simba kisiti so simbi kiso bela liboma comme si son monde a fait c'est mon temps OK mais aki o ba chocolat o ba kende mais même dans ça qui 13 ans là na boa ki ko simba kis parce que na eba ki lo bezenza mais ce qui ngona na yebeti be. OK d'accord merci beaucoup maman Jocelyne dans le lenge na ko tambola na bolenge nyonso biko biso ko bane ko lata moi bino ko c'est bade ko déranger quartier avenue ba parents nga nazalaki so nalati ata moto alobi nomona ngo normal mama la biso aloba elemba toza 5 toa 4 filles garçon moko nga aza avant dernière na nde baboti biso moto azali na vie ya show ezalaki kaka ngai bandeko na nga nyonso bazalaki kimia so mama obi na nga oyo elati nini oyo obima te ona ese mama yo ko bamba basete na kola mo eza monene kuna na pesa oyo ko talisa tai ona bota libomo bien na bota so si na bimi na meli masanga na ngana lango na olalisa bango titaka na za artiste comédien donc bando sekisa bango butumo bana sekisi na sekisi tola ata mama lobi no mona ga katalo ko chali tayo no kende kuna mais eno ndina no la tabunga no déranger bato musu ba benga te ke mona za misala mabe mona za boye ngako tu bakanga mandoki. OK place na ndo fana na Kasavu mpang to saka na ngo kamana na moko azaka wana soki akangami na famille na bango balata ke longi na ngai oui
oh et panzana soit quand même non mon ajos et panzana na quartier mandoki ba kibisu wanoli woso samate kena na misala mabe ko ba camarade na musu na kaka na bango bazolo babi pour nini soki Jocelyne naza ya kindoki biso tozalaka nde tobandi bamiki ata kolota ye botolota te ata lisa biso eloko boye donc ngango puisque on a un enfant naza obituna ngabi nasala kindoki yango bien naza parce que maman Clarisse depuis on a tambola biso nyonso mutu pena no linga mobali ya malongo ezalaki kanga so na lingi mobali akapelo tunando mobali alati souci na yo azwa pena en charge attendez la beauté moi dans la précis parce que les amis baillent ok au moins que mobali nyonso oyo ozwayo asaka ana souci kaka linga yo ozaka na souci akipe yo asala skoma na lo yongo kindoki yango siko na bendaka betwani na bango po ni bango bazwaka ndenge azwaka te na bande ko mituna baolandelanga babikwana na kindoki te vérité yaki koyeba ekina za innocente déjà babebisaki mais okendaki déjà mpe bakomolandelo na baprière déjà parce que comment kodérange oui maman kozala jeune fille boye baki opanza osango koza na kindoki nani akolinga yo nani olinga osolisa o mpona alandela na baprière nga mona so nazalaki na olandela baprière te seke na miyebaki misala na ngai loka nayebaki yo te nguna nde oke balandela ngai ya baprière eyo omonana eloko te mama ya mabe na yango ezalaki nango eloko te ya mabe nango ezalaka masanga na biloko ya mikusi esili. Voilà, merci beaucoup. Tozo ko baka na kati ya témoignage na biso. À part ça, est-ce que vous avez réalité mususu le kana na la vie? À part ko kangondoki, à part via masanga, à part via kolinga mibali, mususu étant que moi si le kana na mote, le kana na réalité pour comme akina na zoazemi. Ezaki moi passe. Ezaki passe dans sens ni maman za akata de plasaka na ndofa na pankoko. Koko bokola nga ko bokola le ba ko za na moto lo ba za na nga na tambusa même banguba na tambusa ba nesui pour na mi fouter la classe na koli na vie moko très compliqué passe même ok donc on la pas mbali boye ka so la ya musu eza to la mbali amoni ko koli ya olinga otika ote nakana ko bota te na yo zoazel kwa ni mama za pa te vie moko za ki un peu compliqué papa pété maman pe za ki te ka koko pesa kola ki na e utala ki koko koli boye aluka raponga na lia te mo funa luka kango sko kende ka pa mobali po mobali jamais ko ba no pesa koka ke ça qui est pas l'intérêt na e ko telema ka te na uteka ba wana toma pa na kola ki e comment ça mo solo tali pe pembe non pembe kutu non natala ki vraiment pembe te parce que nazaki moi mon nazaki na ba soni ebele so ba ya fini baza ya quartier non la ta singlete non la te lo ko pousse te ba lo kwa ne yo ya ka na bandi vi na nga ya théâtre na bandi vi ya théâtre ndena ko la ta ba bilata la ta menando la ta nga ko na 14 ans soit 15 ans ba oti na ngapenda wendeli papa mo ekatani na sinyaro na loboko non na yebi mibali te nazaki na nga vraiment normal tant ko le moni qui est pas si qui ya na ko ma ko na e apena mekika ko le ngabo mo mbalo musu o peso mbali neti mbali bosu na ko linga akabela nga $100 wana epesa nga liboma so na keka na tamboli na tali yango naomoloke elimwa ata bato tosololaka te nazaka bonjour yaya na tali naomoloke kolima donc loka déjà ameme nga na mbongo aliswafu wana deja mataki naomona nateka nasala sengena defisa biloko so naokola pe naomona kisika bato baza fo bamona pe kejo nazalaki soki na koti na bar fo koyeba kejo sala seconde aza wana bakazi na bakazi bomela nde bolingi dj koloba te kofarote na kofarote po bayebaki lokumu te mama. À part ça, il y a encore une autre vie au Canada. Ça fait très mal pour moi que la vie passe sur nous, ça va via le bail. C'est très pas, c'est vraiment très compliqué, difficile pour moi. Moi aussi, à part ça, il y a encore une autre vie les Canada. Mamboise bene maman la soto bito loba. C'est et ça témoignage au lelo et édifié bananza mo dans tabiso. Peut-être ça na de comme soit les Canada là au les Canada.
peut-être ça les cambo yo lo ba siko mso édifier de comme ah c'est que non ça là ouais ça bien t'étant de quoi les kana qui boita la soukana. C'est comme ça témoignage de la rabandi là. Et on a ko batisa kaka vi onga ezaka nango ezaka vi moko kuna ngai ezaka vi mo ya yenti kani na utekoba nazaki teke na linga mibale na linga na ndo linga na ngaka na fandi mais moi le roi c'est e banoza manongoti ngai e banoza kana za mbongo d'accord so naza na mbongo et puis so na ba franc na trousse na ngai so na dollar te na simba dollar te ata naza na ba fona za ata na $1 ya pamba po ebenda dollar nazaki bongo nazaki pe na motema moko ya kosunga na ndoko komona moninga na pasi te so naza nango ifona kabona so naza nango ifona pesa mais soki nakangisi yo binemi komitungisa manao te na otaloka loka ndako ezika elekelo ya malamu ya mabe na oyoka nanga mame na fini nazaki vraiment motema makasi nazali motema makasi ona babi non nange etikali non atokuti mutu na pasi ata nakuti mutu na pasi so tosololaka te nakopesa mutu moko nde apesi me ayeba te keza ngai mais so mpe esprit eboyi nango na kopesa te so na babi non etika nande kobude mutu nyonso etikalaka nde nabude soda mpo abetanga masasi voilà maman Jocelyne okutana ye na kolo ndenge on le yotoko mobenga yo la serre histoire eza molai mama ndo kwei na point oyo esalinga bien makasi parce que oyo naza lelo eza ndenge moko koyo sando afutela na kasavu nalingo na kasavu tomofana na camarade na nga na sando nazalaki na bamama na bana na ngai na grande sere ere toyolonga na kasavu garantie esilaki biso mbongo moyo omonana fale to libéré ndako ya bato so ezalaki esute grande sere baye na yolo baye ozwa ndako baye bazwi ndako nga na tikala na camarade na nga mpe kaka na kasavu combien fois na ya place bamama bazalaki namoni place bana baofana telema mbula ebetaki na yolo nayoki mabe nga habite pour fona azwa deux chambres salon chambre moko ya bana na nga chambre moko ya ngai ntina ozwa deux chambres salon na bino kozwa 150 ou bien ya 200 mais na oteka te mais nayebi ke koto ekota koto bakalkile na nga meza ya nzambe te bayaki na koko na biso oyo abokolenga oyo abotaki mama bafandaki place moko na yolo na ndao yaka natali bango na zongi koko mama ye na ndako na kasavu bayebisi ngai ke aza koko aza malade ayebisi ngai koko aza malade ngai fo mema ye na hôpital omemi ye na hôpital te ndenge otenaki na onayebisa onke na bino bo tozwa ye tokende na hôpital nafandi na ngai mpe nasali bamambu na ngai ya nasali bamambu na ngai nasilisi naye kozwa telefone nabengi mama ya nabengi mama nayoki bato baolela osala yenga mpasi bato bazolela nga mpo naolota obengi nazwi telefone na kati nazwi so telefone okoko akufu na ye wana matanga tosisi mpe bakie bakundi koko topanzi mpe matanga faleke nazonga place nazalaki naofandaka wana mwana ya grande sere nanga ange ayebisinga oyo ya Joseph berger moko aza afaye tokende na ye abi toke église na bango abe alongba baberger apangapama ok wana yokoli boke église kebe le baberger mama leki na biso alingaka bongo te atiki na ye mpe tofandi lisusu ya juste na kobeta yo moninga nafandi ana okende église nga mpe nasambelaka berger jour mosusu tofandi kaka boye mwana afala leka na délivrance nalamuka ye mpe na fai na ngai ya libanda ayoleka na délivrance kombo na ngai ebimi na kati berger abengi ngai akomi lelo pasteur oti on va te consacrer dernièrement là pasteur Jules Kimbeni kombo na ngai ebimi na kati kombo ebimi anzoyebisanga mama Jose fo kosambela boye donc talaki ndenge tosololi na ye masolo oyo tosololaki nazalaki convaincu nayebisi ye église ezaka efinga église ezangaka nayebi mpe koto obien te mais dimanche oya yo moko ngai omoni na ndako so ngai alobi etikala bango nyonso nde baza boye oya
leo nazaki na bavie na ngana na ndoko kokiete église na pantalon te kena la te loko mona ndoko eka na maputa na ndo mona sona kena pantalon nzee na osambela te te ni nazali na nga moto masumu mais ndo lingaka na lata mwa maputa po mwa robe po esalaka bien jour toyaka l'air toye nazwi bamama bana bango nyonso toye église baoteya ngai baoteya ngai sudement notala wana tala manzaka milai sili so bateyi nga boy nga l'église oyo na bajeto nga natika sili nga natika sili nga natika manzaka na esimba te na ndoboya mais malgré ça naoya kaka église so na fai na ndako jour ya église na ye te motema na nge ebonga te jour mosusu na ye bataka nga na mbasu na lokolo na ye na yo kutana na évangéliste elonga nayebisi papa ta babetinga mbasu évangéliste abandi oseka yo mwana elonga bati obete mbasu yo miyebi oyo oza te yo ozala mosali na nzambe naseki na ngabi folongola biloko otie na miso obimiso loka ndotonga papa omoni lelo mpenza nayoki notia lisu tabi yo oza mosakoli alakisinga mpe kiti na ngabi yo kosakola na ndimi na ngaka nake na nzela nga ata patolaki omela polisi basakola ndeni nga baeglise nyonso nakenda moto ayebisanga te ke na ozala mosako ale naki ozala mosako nake na meli babiere na ngai tozalaka veye tozalaka nango na décembre lere na ye veye alobi baoyo bayaki lobi te baya oyo baza na baproblème na bango baya non bapesa baproblème na bango balingi nzambe asalela bango ok lere nayaki na ponaka libala na voyage nabi papa libala na voyage asambeleninga mpe na kei bazolobela kaka yo osalela nzambe azoloba boye nzambe azoloba kolonga alobelaka bino alobelaka nga te na fai na nga yomoshimo fièvre na belaka mpe nanga lelo na oki église nafa na ndako ere na ye oya na église mateya nzambe ayo olaka mosakoli ange mama ange napesi ye bakazali mosakoli ake okalanta mama mona alingaki mingi nzambe ayo olata ye ayolobaki Jocelyne lelo eza mokolo na yo soki ochange te omona nga nzambe omona kanda na nga nde ezalaka talaka kola alata mama ange mais mosakoli obetanga mpena bambata lelo mokolo na nga nzambe ango abetanga nde boye bato bafandi bo bayakokanga ezoswa ngai namoi naloba eza te mapeka nyonso douleur natie mutu na senga abi seigneur merci po mpona nde kozela yo loba na ngai yango loko bande kolobaka basali no baoloba na nde koyoka esika yo ozoloba te mais loka na présence na nga moko olobi ke lelo eza mokolo na ngai mpo nasalela yo nayoki ezalaka dimanche lundi mardi tolokende na yo ya église mercredi babi fo tomata ngomba nga na obi na omata ngomba tenge na ndo omata moto te na osala bavi na ngai ya mabe so na langwe na omata moto so naza normal na omata moto te nzambe oyo ezaka lelo mokolo nanga parceke na bavi wana na bamoto na ndo omata nakoka po kufa mpona kwiti mais lelo sikoyo nga na olinga nasalela mpo ani na mata moto toke na paster oti tomati ngomba toke luzizila nabetisa ye makolo nga berge nga amata moto o mama chose eza mosika nga bia banda nabotama nao nakenda ngomba te lelo mpena na se sacrifie nga mpena nde nabeti makolo ena okendela nzela paster oti azoyebisanga mama Jocelyne estce oza makolosola na nzambe nga beze ebele lelo ata bato nyonso bamati ngomba me nga naza kondimaki lelo eza mokolo na ngai loka alobaki ke nga na ozala mosali na ye lelo nde naokoma mosali na ye abia nzambe azwa lokumu toke mpe tokutani toprie ezaki ba 22h nakie nafandisi évangéliste elonga papa omoni nde nayebo loka nasengaki nzambe libala na voyage
c'est que soit pesinga libala pesinga pe voyage na lande ya intérêt c'est que no salele les souhaiter nzamba limbisanga kuna senga ki libala na voyage na sasu na posa voyage ki na pe na posa libala te mais o nga na yelelo na yende pona koma musali na yo ka yo lobaki nga no sali na yelelo pona koma musali na à partir de lo papa na boyi libala na boyi masanga na boya ki nyonso s'il on planté te na boyi makambu nyonso papa obi na nga Serge Jocelyne, est-ce que ça si on a un besoin de papa? Nde to vivre mobile kuta ozo en charge à 100%. Mais so ligne mobile wana, alobi no tika bona oyoka. Bongo nzambo opesa na mobile wana na ngapema. Po ani te na tosa nzambe ke na tosa mobile. On a lobi uti na kata motema nga. Lelo nga na okoma mosali nzambe. Papa autalanga kakali. Yoza mutu mutunga di papa, mutu la ke bana lelo. Lelo nga na za mosali nzambe. Papa biso e komi moko to za tayo prier. Et après, on a mon nom qui est na zamba, qui a prié. Et on a yé na la papa biya kato qui est service de Kitty, na zamba bandi service. Prière. Papa si alobi, na kanga malobane alobi Seigneur. Et ça qui malobane na ke za ki ya yo. Yo lo ba ki Jocelyne au samina. Le lo ka vu que c'est au samina yo. Salela yo les a pour ça monter na. On a tout bandi service. Donc, service pénèse à qui a ma casse. Et on a six, papa, comme il sera au monini, papa, na monibo. Papa, bien, le papa, na yo, ça moussa. Au tchakate, on a habité, papa, na tchakate, na ignorance. Mais on a moni les lots, on tcha souté. Là, tout ceci, na piso, pe na romozonga. On peut t'accorder solo ngadi etikali alliance moko na sana nzambe oka ya komisinga mosako soki ke na bimina mobali avant mariage alonga doko ya tikati na ngai nzambe ki kolata mosako libina ayo loba lobi Jocelyne osepeli singa na maloba oyo lobi eloba minanse eloba mi likolo la mon on a seki la bino kuna sali alia sangote bango loba mi na se loba mi likolo les choses d'en haut netika na ebisi na ba prière na ngeza ki no prier na zo banzambe boma ka posa noso ya moki bonzambe na londe elata ngai posa ona zaki no ya ba mibali ya masanga elongo bonzambe no elata nga mobali nyonso oyo azana nzila na masoka za yote longola esaki ngana benga nzambe pe asakasima maloba na biso asala pika omona ka moto tika moko ya aswanga mkomisu na Egypte quelque part ofandi oyela eneke ngabi na melaso masana te kwani ngabi te na asuki atenga koka je suis frère to ki nga papa oyebi te atuninga nini ngado yoki sango te atuninga sango ngabi ngala yamba Yesu nzoto na nga ekoma ya Yesu moye nga na otosanga na lisusu eza Yesu nini ka lobi bando samba komo abenga na nga na mutuka lelo c'est bon après masanga les aki niveau qui est hôtel oui kasi tozaka bongo ti kama zaka na mokili après masanga foto ke kuzu wana ndeza ki kop na ngai wana ndeza ka kop na ngai pa ebi ke so juste meli masanga bosuka suka to ko ene kobo yango na sala ka vena nzambe loka liboso na boya ke zaka masanga na mibali ko na ebi ke nzela na nde diable banda ko lekila yango na kanga nzela na ngana na yamba Yesu teke na tika na moko lelo na tika lobi no nyonso na boya ngombala moko na boya nyonso mbala moko na pende nzamba salelinga lelo na komi o nazali lelo. Voilà, merci beaucoup. Je pense que ça c'est la première partie. Il y a témoignage il y a maman Jocelyne là, j'espère que tu suis deuxième partie to la lobby to après lobby environnement bayambi lolengenini. Place à Tournaka, place à Sarah Moussa, il y a un groupe théâtral, il y a un président SOB, il y a Lisbonne. Azobika, le déploiement Ndengeni. Famille, parce qu'on a le déploiement Ndengeni. Et puis, Era Kendaki, après service, il y a un salaire comme un Mosako. Ici, quand on souki à moi. À mon aki, Nini. À expérimenter, voir un Zambé Ndengeni. Voilà vraiment des tokokende sikoyo malembe ti tokoyako koyeba ke maman Jocelyne Mosakola koma ki poenza ba maman lobele boy aroma salele bon voilà on est vraiment arrivé à la fin de cette émission mais une petite question à bouquet
la sœur Jocelyne tobandi na na mo ebandeli ti tokomi à la première partie na nyonso tu oyo bika etant que moi si nini okopesa conseil na bandeko balando siko po baza bapasi conseil na kopesa bandeko na ngai ya basi ya liboso na koloba mutu aza ya nzambe akufa te a filme obi artiste ya filme akufa te filme koosila me artiste akufa te so oza ya nzambe ozaka ya nzambe conseil na kopesa bandeko na ngai ya basi oyo na koloba ke tomilengela tokala te yesu azoya soki oza na bavie ya mabe oyo nga nazalaka nango yaya botika vie ezaka moko eloko toolanda ezaka alola salola toa lelo mosusu tokoolanda te tolanda nzela nzambe na makasi na moko soki okoka otika te ezaka nzambe oyo akomisinga lelo oyo nga nazali nde mpa okomisa bino totalelaka nzambe eloko na koolobaka yango. Voilà, merci beaucoup maman Jocelyne Nzambalola Pambola yo. Voilà, vous étiez tellement nombreux à suivre cette émission, la réalité d'une femme. Bientôt, tout ça la émission mon femme prépare tout. Oyo. Et vraiment pour les canaux évangélistes dans la télévision et puis dans ma chaîne nous pour annoncer vraiment tolingi ko préparer moi si na lo lengi otobenga kala l'air séduction ou bien physiquement on prépare la femme, c'est-à-dire la femme doit être préparée spirituellement, c'est-à-dire que moi ça mi yeba azanani et pas à mobali et pas à tata nzambe. Voilà, très bientôt pour la émission wana ba maman ya elo to ba nous allons 3-4 personnes à plateau ceux qui to ba nobenga ba pasteur to ba nobenga bango ça sera vraiment un débat autre ba débat vraiment durant cette émission ceux qui vont zapper na moi makambo au niveau ba qui c'est la biso et donc ba maman ya elo nga obolanda biso un peu partout dans le monde bon enquêter et approper ça biso ba idée na bino poto e ba ça la émission wana vraiment tout ça on a ba spé moko o esengeli pour na pour éduquer ma maman ya lobby, c'est-à-dire femme prépare-toi. Voilà, on arrive à la fin de cette émission. Merci pour l'assistance de l'église Elonga Ministry. Je vois le prophète Jean-Royal Canada, sans oublier le Gilles Kimbeni. Voilà, la PCO Mbote. Pasteur Gilles, merci beaucoup. Fabien Pouy. Il y a mis ça dans le monnaie. Pasteur Gilles Kimbeni, la PCO Maman Samata, la sœur Ange, Maman Ida, Papa de l'Ange. Napesi no bambote parfois Fabrice eso ngola napesi yo bambote bisike zwami yo napesi la sœur Dodo to rappelle moi la biso mo aza ah etiana baby selinga lipa napesi bambote maman Baraleli. Voilà, merci beaucoup, on arrive à la fin de cette émission. Merci à toi, un grand bonjour à Évangéliste Elonga et sa toute famille. Moi et vous, on se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Maman Jocelyne, merci beaucoup pour le temps que tu nous as donné. Que Dieu vous bénisse. Bye.